mbote na bafidèle abonné mbote na bino nyonso bisika boza kolanda biso na ngonga oyo topesi bino mbote na komo na kolo Yesu Kristo toza na esengo vraiment awa ya kozela su na bino na nzela singa wapi toye kozwela bino kokundela bino ba offre kitoko kitoko awa tozali na village Menkao na Menkao PH boza komona mabele eza na kati ya kotekama awa mbula ebandi makambo ya sika pe ebandi elanga tokundi yango tokomi siko na saison d'été saison d'hiver yango wana elali oyo tobengi elanga saison sèche voilà mabele yango oyo tozala kolakisa bino awa oyo tokati awa ezali na kokatama 20 sur 20 mpango oyo ezali na 2000 dollars 20 sur 20 tala yango toye kotyela nyonso offre oyo borate opportunité oyo te toza mosika mpenza te na national numero 1 azali na 50 metre na national numero 1 mituka dayere yango wana ezoleka boza na kati ya komona ango ndeko sikozali yebela zwa mabele na yo profite occasion bomba misolono na kati ya mabele elkaimo aza na kati ya kobeta mpe na mbela abeleli bandeko nyonso bisika bozwami ete mabele ya kitoko yango oyo babino bokoki kosomba mpona kosala baprojet oyo bino bolingaka korate opportunité oyo te tala image ya kitoko batere tokati wana 20 sur 20 awa na Menkao PH mosika tena national numero 1 quartier tala ndenge eza na kati ya kotoko olingi ozwa mibale misato forage awa espace ya bien yango oyo awa korate yango te ndeko na ngai tala mabele kitoko boye korate opportunité oyo te zwa mpenza position ya malamu somba mabele na yo bomba mabele na yo bomba misolono na kati ya mabele ozomona nde site eza na kati ya kotongama partie babiso deja tomitekela deja espace ya video etikali yango oyo euti kokatama eza na marché na 2000 dollars 20 sur 20 ozwi mabele na yo voilà ozomona kitoko ya paysage terrain bien mbula ebeti après la pluie ve le beau temps voilà maintenant éclairage ya kitoko yango oyo voilà espace ya bien oyo toza koluka bapreneur bainvestisseur boya kosomba mabele mpona kotonga biloko ya solosolo totiki avenu ezali 7 metre na monene ya avenu mapango avenu central eza 7 metre badirection ezali mapango ezali 20 sur 20 boza na komona tere ya très bien occasion ya bien zwa mabele na yo bomba misolo na yo awa ekosala yo malamu na mikolo ekoya tonga ndako ya bien projet oyo oza nango ekozala bien limite na biso awa ezali na bachinois bozomona nde baza na kotonga basosiété na bango minene bango wana batravers na kati baza na kati ya kosala mpenza misala liboso kuna bango wana baza na kosala baforage soki botali bozume bie bokomona ndenge mashine eza na kati ya kotimola mpenza forage place wana bazotonga bandako ya minene babituto ya minene mpona baprojet na bango donki basosiété ezokota awa na ngonga ya koprofite nde yango oyo ndeko benga agence elkaimo na plus 243 90 40 90 121 nde makambo nimero yango wana topesi bino mabele ezali awa prix na yango ezali 2000 dollars a diskite tala bandeko mosusu toye na bango wana baza na kati ya kopona deja yo kobukana te mabele yango oyo somba bomba misolo na kati ya mabele koezite te merci toza na bino elongo mabele yango oyo occasion yango epesameli bino okobenga biso na plus 243 90 40 121 tozali awa na commune ya maluku na Menkao péage mosika mpenza tina national numero 1 mabele eza na kotekama 20 sur 20 2000 dollars benga elkaimo na plus 243 90 40 90 121 la nzela yango wana otozokotela na mituka ya bien awa yango na ekikobima na national numero 1 ok merci.